Excellency Joseph Kabila Kabange, President of the Democratic Republic of the Congo. Show me the way. Ngana bungi nzela Pobotika kinga mosika Yango na koma kisemi telengano Kokola kisanga nzela Ngana bungi nzela Pobotika kinga mosika Yango na koma kisemi telengano Kokola kisanga nzela Tembe ni nyonga yo baninga Nakoluka nzela ya bomoy Oh, batwa mokili mabeyo Babo ingana zuwa lobiko Show me the way I can go Take me by the hand Show me the way Take me by the hand Show me the way I can go Take me by the hand Mbotama ya mwana na tongo Moi ekomi tango ya kosangana Butu einda sango ya mawa Mokili mobimba ekolelela Tembe ni nyonga yo baninga Nakoluka nzela ya bomoy Oh, batwa mokili mabeyo Babo ingana zuwa lobiko Mama chérie Show me the way I can go by the hand Show me Mama Take me by the hand. Alors bonjour, welcome sur Welcome TV, nous sommes live sur Welcome TV, je suis le pasteur Bienvenu Messalin. Lelo nazana des invités au nazo présenté bino na mission à Lelo. Na droite nanga je suis avec actrice nabiso à Londres, azamo nabiso oyo azosala musala kitoko ainsi kiamangana alors nazo présenté bino bo yokaye quelque chose azalango pour la communauté nabiso. Alors bonjour Anse. Bonjour. Ça va? Ça va. En forme, hein? Oui. Ok. Nasi Bolandi, quelques chansons na oyo na pesaki, mais le lo so na bing saki azali pour nzembo oyo ezobi makala mikite nzambe na komitu na kaza nzembo oyo papa na biso vaki sayemba amoni likambo ya biso batu mwindu vraiment lelo nde vraiment na mokili mobimba makambo ya biso batu mwindu donc komi ba question ebele yango moni nzembo ata na yoka ki yango et puis natali na mona yembi yemoko ta yembi na mwana ye ça m'a touché yango na linga vraiment la communauté na biso na invité ki yaya pona te ba ko parler muke selon nzembo wana parce que très nécessaire album ezobima alors on a tenu moi ba question moka muke selon nzembo wana ainsi nazana question mo na tuna yo na nzembo wana o bosaya na papa elo nini tindaki oyemba nzembo wana na communauté na kana papa. Bon, merci pour la question. Nzembo wana eza partie ya vie na biso ti lelo ebimaki na baton wana mais ti lelo tozo vivre batu mwindu tozo vivre vie moko o eza égalité na batu misusu na ba race misusu donc navandaka na kanisa eka
pourquoi je suis différente que tout le monde, que tous les autres. Et tant natala histoire ya papa na yoka ipe banzembo na komituna kape ezalai nzembo mona sepela ina ona makasi parce que ngai pe na bando kanisa ba question wana et yango nde posa yenga na sala nzembo wana. Alors moni les peut-être bande comme sous balanda ki biso iboso te na chaki yango yana zo senga na studio so ba coach la biso nzembo wana tolanda malobeza nzembo na boto zangela bino. Alors princesse Yahweh na komitunaka Oso mwindo utande wapio Oso mwindo utande wapio Koko na biso ya kala yenanie Yesu mwana nzambe yende mondele Adamu na Eva bangonde mindele Santo nyoso bangonde mindele Bona nini yo Na mitunaka Nzambe na komitunaka Yahweh na komitunaka Babukwa nzambe tomonaka boye Santo nyoso foto se mindele Banjelu nyoso bango se mindele Soki zabulu foto moto moindo Injustice utande wapia na mama Komitunaka Zambe Oso mwindo utande wapio Moto mwindo utande wapio Banoko bakanga biso mayele boye Bike kwa bakoko bango baboyaka Kisa bakoko bango bandimaka te Kasi nanda kwa nzambe biso tomonaka Sambela chapele na maboko Toko sambela bikeko bitondi ndako Kasi bikeko yango semindele Pona nini nzambe Nzambe na komitunaka Profeta mindele biso maka Kasi abato mwindo bango bandimaka te Pona nini nzambe osala biso boye Afrika miso efungwami Afrika tosanga nsima te amama Nakomitunaka Ma fille, tu sais, une prophétie s'accomplit même après des générations. Et la vérité est têtue. Elle finit par triompher. On ne cache pas la lumière.
Ok, welcome back sur Welcome TV. Nasi bolandi nzembo ezali nzembo monde botali ayembaki na papa Verkis. Donc ba répéter kaka nzembo wana moni lelo biso ndenge moka lobike biso batu mwindu donc ti lelo makambo papa yembaka tanga kala ti lelo tozo vivre ngo batu mwindu bakomi na ba souffrance makambo belé yango lenso bandeko mo na toza texte message moko andeko moko asengi ke asembela biso akapela yango ko sa mo akapela nzembo wana otoyoki pa yeba kezali mposali yango ya mokeka Banoko bakanga biso mayele boye bike kwa bakoko bango baboyaka kisi ya bakoko bango bandimaka te kasi na ndako nzambe biso tomonaka tokosambela chapele na maboko tokosambela bikeko bitoni ndako kasi bikeko yango se mindele pona nini nzambe kataka bongo elongo abela na sepele mingi na bikeko bachaka bilonga mindele ozomona donc ezanzi monde to lobike zobi makala mingi te bandeko boye ba ko soutenir mwana o baza ba texte message na bango ba ko tinda texte message comme ça bongo na ko ba ko bengisa les sus awa ko to continuer sur cette émission parce que nous avons invité mon sur la droite na gauche na ngata tout ça na émission. Alors mot de la fin ainsi on copie ça na public pour ça pour na bossa na tena PC manager na yo mbote ya Nicole Kiamanga na osa musa kitoko na ebike ya ngami ko batama. Donc mbote siko zali na toute la famille Kiamanga na Nzamba pambola bino. Alors mot de la fin ainsi on copie ça na public. Oui, na komitu na ka déjà bimé eza na iTunes na sur eza pe na Amazon clip kande boti omona clip déjà esalemi ebimi nasala na papa single nanga oyo ezolanda kombo nango Cheating Love oyo ezalai papa Wemba pe atiaki mwa ide na ye na kati je suis sur lelo nde il faut ebima sur na sur il faut ezala lelo so ezala lelo te bolanda ta semaine oyo ezoya il faut ezala déjà obima audio nango. Et je remercie vraiment Limousine Kabangi, des fils Fololo. Merci beaucoup pour tout. Tous les artistes que j'avais travaillé avec, en tout cas, Boza, mon thème à mon aîné. En tout cas, merci. Merci à papa, je t'aime toujours. Maman, je t'aime. Et merci. Ok. Alors, Tozo, tu es la binonine, Cheating Love, Lelo. Bolanda comme ça, nasi, ensuite, écoute, next time, Princess Video, please.